Mwana ya nzambe bisika manyonge bwa kisakayo Yesu azole kawana butu ya lelo bisika malade bwa kayo Yesu azole kawana poko ya lelo bisika mubala bwa kayo Yesu azole kawana mfata le commande bisika batayo et pas colab ella tayo tele commande ella tayo yes fire pakola pakola Yes, what tell him? Yes, what tell him? Sokia tell him. Nana Kotele Malisu. Sokia tell him. Malade Kotele Mate. Sokia tell him. Manyonge Kotele Mate. Sokia tell him. Sida Kotele Mate. L'autre vidéo de chrétien en exclusivité, tapez www.casarema.fr. Your neighbor, you're a millionaire. Yes, sir, voisin Oloba, osa millionaire. Come on, tell them one more time, you are a millionaire. Lobela ilisusu osa millionaire na mongo makas. When I look around, siko tala pembeni na yo. When I look around, dango nazo tala pedanzinga nzinga. I don't see a poor man. Na moni ata mobola moko kati na bisote. I have been anointed. Nasina pakolama to make you a millionaire. Etena komisa yo millionaire. Thank you for believing. Merci pona kondima le kamna lobeli yo bana. Amen za mokelo ba mene. I must take you to Canaan. Na koki komema yo na Kana. I must. Na esengeli na mema yo na Kana. Are you sure? Est-ce que ça sûr? Na na kosi na yuta mususu waza eske ba mama bazawa kosi na yuta kosi na yuta kosi na yuta mususu bisanyoso Zayana.
bana lobate na sakola na sakolate na yeko sakola pona mutu moko awa bando kibalinga balinga te efo ba libere chance na ubisika bakangango na lobana lobate lelo balinga balinga te bisika batia mbongo na yo na zomo na lelo ba prizo wana ezo kenda kupasuka yoko bima mobimba babwa kilio malade kozanga musala paralize nyoso ya mabe palati sinzoto na yo melelo na telemi awa lokola mosako lina mboka koyebisa nyoso negativa na kati ya vina yo ermote kokita awa lelo ekotika na kotele mate na santi loleza kofungwa ma na moni loleza kofungwa ma ata na bengi kombo na yote soki mote kiti awa lelo bisika nyoso batia yo ozobima kuna mozobima kuna mokolo nini pesanga meni ya molai nazo santi na kati ya molimo ezana bandoki moko ya famille bazoti ya mokongo poyo lekate bazo sala makisi na bango poyo resirte na santi moto bisika oyo bako tumba mana moto ya molimo mo santo na loba na lobate tala mwana ya nzambe na kati ya famille na yo ero kosomba mutu kana yo bako tuna yo skisi nino simba okoyebi sabango na kendaki na parlement celeste baraka mugisha tia loboko likolo ya vinanga makambo nyose change lelo na yeko sakola na yeko teate na yeko sakola na sakolela nani lelo na sakola pona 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 nani lelo na lingotele mobanda kosote lo baleleza mokolo na ma Nasakola nasakolate lelo na yeko provoke esprit ya lola ekita awe salela yo na lobeko salela yo lelo maladi wanetikala awa lelo kanseri wanetikala awa lelo blokaje tikala awa lelo na kombo ya Jesus ya Nazareth obima awa pepele nasakoli pepele yoza na probleme simba ofrande na yo bwakango na kati ya kitunga loba leleza mokolo nanga leleza mokolo nanga nakoratete kiti wana ozovandela nalingi napelisa moto na 15 minute etikali moto ezopela kuna blokage ezotikala kaka na kiti wana malade ezotikala kaka na kiti wana ndemo zobwako frande ozokonekte na maloba ya mosakoli yamba yango yo kanisi toyebe toye matanga wa elia yebisa vanze toye matanga wa te toye matanga wa te awa na pale maselesto yebani pona makelele ha o kangi munoko kangi miracle o fongoli munoko fongoli miracle na lingi poko ya lelo za lalo kola batruma avana kina pembeni Angela musala na yeza laki ya kosenga senga meba enemi na yelo kwa yeba kite na nzela bisika babuwa kisakie zela wanande bisika Yesu akoleka mwana ya nzambe bisika manyonge buwa kisakayo Yesu azole kawana butu ya lelo bisika malade buwa kayo Yesu azole kawana poko ya lelo bisika
bisika mubala buaka yohana yesu azoleka wana patuma yeko tuna nani wana azoleka payebisie yesu ya nazareti mokonzi ya bakonzi mosakoli ya basakoli na lua ya balua azoleka nzela na yo alobi Eloko na zedaga Yango yo Ata nazana randevute Nako pelela Atelemi pede pene yanzela Yes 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 Mwana ya Daud Yoke langa mawa Batu wazala kebele Oyo wazo pele la Yesu Me ayoka bangote Ayoki mpapa Batu lomayo Oya benga ki Nakondima Biblia lupi Yesu atelemi Ika poko ya lelo Yesu atelema Pona mama moko Tika poko ya lelo Yesu atelema Pona maladi na yo Yesu atelema Pona blokaje na yo Yesu atelema Pona manyongo na yo Yesu atelemi Yesu atelemi Soki Yesu atelemi Mba enemi batelemi Soki Yesu atelemi Manyongo atelemi Soki Yesu atelemi Maladi atelemi Soki Yesu atelemi Bandoki va telemi Soki Yesu atelemi Blokaje telemi Soki Yesu atelemi Banguna na yo Banguna na gai Stoppe ma telemi Oh, oh, oh Etela Yesu baba kona nirelo Yende reba sere baba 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 mos Yesu atelemi Yesu atelemi Yesu atelemi Na yekoloba na mutu moko Yesu atelemi Yesu atelemi Peta muninga Yebisa yo Yesu aza kofanda te Yesu atelemi Aza ya kofanda te Yesu atelemi Pona dosena yo Yesu atelemi Yesu atelemi Oh Oh Yesu atelemi Maya la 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 Yebisa voisin Yesu atelemi Yebisa banguna Yesu atelemi Yebisa mbongo Yesu atelemi Yebisa musala Yesu atelemi Yesu atelemi Soki atelemi Nana kotele malisusu Soki atelemi Malade kotele mate Soki atelemi Manyonge kotele mate Soki atelemi Sude kotele mate Sacha telemi, Sacha telemate, Sacha telemi, Sovaya telemate, Sacha telemi. Na santili Yesu atelemi Konekte parfois Na lobi Yesu atelemi Soka atelemi pona yo Kanga fire ya mulai Kanga, kanga, kanga Yesu atelemi Mwana ya nzambe Na acte ya potre Pazwi Pierre Mtoma ya nzambe Patie na kati ya prison Bakanisi esili Bako sala ye Ndenge bakati mutu ya jan Meloko ba ye bakite Mutoyo bakangi Aza inkangable Aza inkufable Aza no promise Ya nzambe Nakati ya nzoto na ye Ava Yesu akenda Ayebisa ki Pierre Na revelation zui Na pesyo fongola Ya lola Mutoba kangaki Azala ki fongola Azala ki fongola Ya eglise Na telemi awalelo Lokola fongola eglise Koyebisa ba onyo soba kanga Aujourd'hui Na seya epakolani Ba libere Bon
nini Yesu atelemi Yesu atelemi Yesu atelemi Yesu atelemi Soki atelemi Ba oyo bakanga Ba kukanga lisusu te Soki atelemi Ba oyo baloka Ba koloka lisusu te Yesu atelemi Nasakola nasakola te Naloba naloba te Besanga faya mulai Yes, what tell me? Yes, what tell me? Yosa Libanda, yes, what tell me? Pokoya Lelo. As what tell him upon you? As what tell him upon a docena you? Nalobia tell me. Nalobia tell me. Libanda person of fire mulai. Coco rating and a cozua. Yes, I tell me. Pierre, yeah. Asana kata prinso. Nakata boloko. Makangi boloko. Makangela boloko. Makala ya mikolowana. Makala ya mikolowana. Nazawana za ya kolala. Hey, hey. Ange nzambe. Ange luna nzambe. Akitina kata prinso. Akitina boloko. Yes, oh, yo. Nalobile leo yel na yeko sakola Sakola Ange anzambe Ange anzambe Azokita na boloko na yo Azokita na boloko Bisika bando kibatia yo Bisika bando kibatia Pokwa ya lelo Pesa ngameni ya mula ya kitila yo Mahali wali mufunga Epai matangakie Anji wa mungu Anji wa nanzambe Akamwambia muka Ayabisi la muka Hii haiko wakati Oye zango ngate Ya kulala Ya kulala Kama Yesu anasimama Soki Yesu atelemi Hauta lala tena Okulala lisutu te Kama Yesu anasimama Soki Yesu atelemi Hauta kachini Okopana lisutu te Wala mbao nasema okai chini Oye nene yewe tole vana nase Watakuono napanda chuu Akopana yo matini kolo Kama Yesu anasimama Soki Yesu atelemi Kila walozi Watashuka chini Mato kitana se Na kucha kusema Na yena lobela yo Na wanozi wote Na bandokina yo Wa maisha yako Magonyo sabamu na yo Fire Miracle man Metela yesu maboko na minolo Yesu akamwangalia Yesu atalia Anja akamwangalia Anja atalia Akasema pita Alobi pie Osilale tena Kolala lisuzute Amuka Lamuka Amuka Lamuka Amuka Lamuka Amuka Lamuka Mwana ya nzambe Mwana na nzambe Avana mwona maporti ya telekomande Sema Na mwona angona biblia Ori ya babao Ava maporti ya telekomande zala Ava maporti ya telekomande zala Na kata biblia Na biblia Ezala kikala Ezala kikala Yoka bakamoyo Yoka imoni semi Zambe ya basa kolele ya batoma Eri Pierre atelemi Petelo atelemi Papolti nyoso Mikuke nyoso Naseya onksyon Naseya pakolami Ekomi telekomande Ebani telekomande Soki atelemi Soki atelemi Porte komi libosona Mikuke komi libosona ye Karakata Rrrrra Efu kwa mi Siya Hop Dukola rrrrra Malaya liboso Malaya liboso Toma piera mona ma porti a telecomand Toma Alekina porti a miba Alekina miba le Krrrkateka Krrrkateka Sha Yeah Dokula robo Ha Malamoka atuni Atuni Nasana seya ndoto Nasana seya ndoto Swati na zomona To na zomona Asimbi nzoto Asimbi Alobi ona zomona Ona zomona Nako kiko seloba na zolala Nako kiko sutuka na zolala Akomi na port moko ya munene Ya munene Ayoki kik Kakakakakakaka Kukota Yes Wana soki bakangi Bakangi Mutualala kana kle aza lua heru Aza mosika Metala ange Angelou Yesu soki atelemi Yesu Porti nyo sabandoki Porti abandoki Eko maga telekomande Eko maga telekomande Oh Lelo na yena onksu ya telekomande Epa kola biya telekomande Lelo na yena onksu ya telekomande Epa kola biya telekomande Awa molingi yango Molingi yango Awa molingi yango Molingi yango Awa
wa molingi yango yangwana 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 hey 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 kamata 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 fire kamata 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 take it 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 kamata Lelo bisikanyo sobatianga bisikanyo sobatianga ba libéré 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 onxo télécommande onxo télécommande onxo télécommande onxo télécommande porte nyos e kuka nyos e bimisayo e bimisa e bimisayo e bimisa bau maboko za likolo maboko ya kotombwa ma sikanyo sobazo tiayo biso ya kokanga nazolo kana quelques démons za la concentré pana koganga démonios o libere batoyo dika bango tokai ko bele la moto moto elle tuzo bele la moto zo bele la on so télécommande yes ezo kitako baby sa maladi nyos baby sa maladi maboko za likolo boko ya kotombwa soki na konté eh bele la moto lokola mutolingo skufa lobby ah Mosakola lobaki moko sanza Makosanza Suko deuxième fois Yes Soko liake loko ya mabe Liake mabe Ozoke dako sanza Ngo bidito Maboko likolo Maboko na yo
Soki na lobi 3 belle yes. La moto 3 belle la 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 soka libo sada yo bitu ko sada so so libo sada so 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 Maboko li kolo. Tombola maboko na yo li kolo makas. Ok. Nazolo bana oinyo solia. Yes. Sans ango. Makisi nyo sovalia isakio. Ezo bima nakati alibum. Malade zolongwa. Concentre mbutako simba yazate yesu ye mokwa zo simba. Yala concentre. Yesu ya nazareta zo tembla naba anji na ye. Yes. Partout, Misiganyos, Sanza, Sanza, Ebima nakata lipum, Ebima, Sanza, yes, Nyosa mabeba le sakio, Kindoki, na perisi. Ma belle nyo se zala kopela. Ma belle nyo son église zala kopela. Yes. Ma belle pela. Well. Epela. But. Na peli si bisika nyo so telemi. Moto. Epela. But. Epela. Moto. Epela. Moto.
appelle ici. Yes. N'appelle ici. Mot. Tombola maboko. Yes. Tombola maboko likolo. Ezana ba mama baza 15. Muzo yamba onction international. Et pas kolame. Tombola maboko. Kala mingi te muzo longa na kati ya Congo. Yes. Mususu moko sala ba marchandise. Pamususu na zomona bino na Canada na France. Baza 15. Tombola maboko concentré kanga. Soke za yoko yoka mote zo kitila yo. OK, yali boswa zozwa. Yamba. Yali boswa zozwa. Yamba. Yangona. Yamba. Ozobi manamboka. Yes. Esprit moke banaki kotele meleo bi manamboka te. Mwana. Ba mama baza 15. Tika yo. Yali boso. Kamata. Yes, yamba. Zwa. Oko sentir moto likola mtu nayo. Oh. Oko sote. Oh. Haya ya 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 bangwana. Yes. Ozobi manamboka. Oh. Onction international. Yamba. Kamata ango. Yamba. Kamata. Yamba. Kamata. Yamba. Kamata. Yamba. Hey, kote on. Kote on. Oh, oh, oh. Partout. Siganyos partout. Misiganyos baza 15. Baza 10 na mitano. Na sakoli pona bino. Sakola. Onction international. Yes. Yes. Sakola. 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 Pacolabé International. Pacolabé International. Tombola baboko na yo. Baboko likolo. Loba zambe. Zambe. Des semaines oyo. Des semaines oyo. Nazi rendez-vous na yo. Nazi rendez-vous na yo. Nakozangate. Nakozangate. Ba problème nanga. Ba problème nangai. E koma na souk. E koma na souka. Boka fire trois fois. Fire, fire, fire. Zala ko vanda. Yes. Nana yoka kie. Ha? Na yebi saki papa wana. Na yebi ete mena yebi sakie azala awa lelo. Moyoka ki? Papa wana yesu atayete. Ayete? Siko yo yebi ndeni. Dengi nini yo yebi kia yete? Ah. Kozala presete korepondre makambetali yote. Oui. Aye ayete. Ce qui est papa, on a apôtre Benga qui est allé. Expliquez, madame. Tata, on a apôtre à Sambela qui directement kuna na veine à Biso Salabikama. Apôtre à l'obaki, yaka, mokola mercredi, na kil tapokwa. Ce que vous avez à Biso Awa, vous avez un miracle. Mboga miracle, mokola ya dimanche, na boutou, na 23h. Yonde apôtre à Zo Benga yoli boso, Poussana Awa. Tombola loboko lo bambongo. Mbongo. Yaka. Yaka. Lobali sus mane. Mame. Vie. Vie. Loboma kasi mbongo. Mbongo. Olingi kombi. Hein? Yoka, nous saisons de pendre ce qu'on dit. Yoka, et pas de vendre à ou canisse qui est mis à commande et zakis. Ne problème n'a eu. Oui, que est sué sur banego salaba miracle, bato offing à andok. Akataka. Ce que ce qui va fingi chef nanga qui a zala kindok, n'a pas fini à gâte. Bako finga. Webi na yoki mama moko azana poto abengi azo finga. Mwani biloko wana ngana azana experience na makambo ya nzambe. Experience. Kwa makambo na osa leza experience.
Eza makambo ya kokuta na Yesu apesi yongulu. Apesi yongulu. Omuninga naza na experience na bota mi kretia eringo lobani. Eza makambo experience te. Bana Israeli ba bota ma ba ibinzambi. Eh. Me Moïse akuta na ye. Akiiku na Egypte bandiko sala ba spectacle. Eh. Ba bandi ah oye bandi ndeni. Biso pendant to vanda na Egypte. Nan to mona makambo aboete. Oye zaki site nana ibisa kionge na yeko sala makambo mona deja. Oh. Ah? Na sala o mona deja. Eh eh. Oh nano mona te. Ifu vanda awa semene oke undi maki na usala o nano mona te. Nane mona na te. Makambo ya sika. Omoni kofi olomi dendenga yembaka. Eh. Yo soko ko yemba ndokola ye deja yemba bongo. Eh. Usala sixete. Eh. Eflakata ye. Deja asa ye. Asa yemba bongo. Omoni batu wapanga ponga na za original na kini. Amen. Me soki yo ye awa na sala makambo yo deja omona. Pwa nino ye. Ona posa roya te. Il faut mona makambo monati. Nano monate. Oyebi le lo Belgique zo bouger, France bazo benga bazo loba. Musu benga lobi mais mugisha na tunayi. Oza musale ya nzambe ya solo. Eh. Na yise papa di tala. Eza makamba discussion te. Kota na jeno tuna nzambe, soko za na nzambe. Mm. Eh. Soko za na nzambe te tika to like se nzambe. Oui. Siko naba na urepondere baka mwa buzoba. Esike uzae anzambi. Siko iso kina nandoki. Na ibisa kwa nandoki. Mususu wa kime eglize. Na tuile poa nino kima lobe. Ah. Na linga ke eglize. Me ena mwoni mambonge zobi manamba saki ya batu. Hey. Wanande ekimi saki ngai. Oh. Mbonge zobi manaba nini? Naba saki ya batu. Na bangi. Oh. Po elekele ngai. Mwebi soki oza olingi ka vi moko ek, ordinaire. Mwa vi ordinaire. Ordinaire na yo. Mm. Mebi so to olingi extra. Extraordinaire. O sambeli po na mbasu e kauki li boso akamela. E kauki. Oui. Extraordinaire. Mutaye na lokolo ya kokata to sambeli bani ko bima na miso ya batu. Ndeza yango tozo luka. Nazana kati ya priere. Nana zu yango nyo sote. Minazana nzela. Oui. Tikota. Soki nzamba sekwisi mutu. Eh. Siko yo po abimisa mbongo na poshi na yo. Eza fas, eza difficile. Eza difficile. Omonike mokolo na kozwa ta di parso a oba kondi manga 100%. Eh. Na silisi musala. Musala sili. Obelo kona so bunda nango eza fwa na yo. Kondima. Ezana ba kestu ebele. Tala tayo moko. Ah, mbongo. Ebi manasaki ya. Ah, mungisha tika biloko wana. Nana botami kretien. Tuna timote. Na sambe la pona ye awa. Kombie bi manasaki na. $200. $200. Atala boy, $200. Bie mi bale. Pa! Na lobi eko bi manafaso ebele. Ebele. Ebi onksha mira koma na ve banda. Na sambeli po na doctor lolobi lobi bazo yela yo hamere. Yoyo. Docteur Terema. Yoka. Soko zobela malaria. Koluko hopitali mususu te. Docteur na kin mobimbo na zo recommander po na yo. Azana onkisho lokola papa na yi. Bana bazo bela hopitali na eza mwesher olingo e babisikeza. Hein? Premier de la noce, avenue Bonakay numéro 1. Awa pembeni awa. Nana zondi malokola ngai. Ndaye. O simba mbongo. Amen. O nano simba te. Nano na simba te. Soki olingi mbongo te kendo sale la mabanga kasi. Kaka mwe. No kendo sale la mabanga. Lokota mabango tia na poche. Tumona zo sana mwene. Na poche. Na poche. Soko komi na almatansyo. Bela lang rabashata kabrakataka. Obimisi mabango futikuna. Bagozwa. Lobambo. Mbongo. Yaka. Yaka. Veye na sambeli na tindi fire. Mutaza na nyongo. Balingi babu waka biloko na ilibanda. Libanda. Pa! Atala na seambetu. 200 euros. 200 euros.
Desa Ero. Oh, yo kanise za makambo ya, ya nini ya, ya, ya TV. Oh, bazawe bele kutu na sambela. Hein? Nano vivra kamira komani. Tombola loboko soko vivra. Yo moto so vivre deja miracle man. O vivre deja miracle komani. Eh. Ah, ba omona maboko, bazai bele. Eh. Baza, oh, soki na badi ba temonaje ya miracle komana otokolala. E bele. Mais eloko kamu isakanga na telemi awa na zip masakoli ya muyibe ayibi mbonga bombi yango ye pe ba ibie ba bombi ba keko bomba awa na kilt na telemi na kati ya kilt na lobi eh lole fungwami na moni mbongo moko ya, ya, ya mayibi ba bombi yango muyibe ayibi mama wana so mbongo wana za wapi azali atelem azali kimbio kuja hapa kimambango mama soko zali kimbio kuja hapa kimambango yoka kimbia ye wana Kimambango yewa na zoya. Eh. Betira na nataya. Sio eloko akokamusha. Eh. Yaka. Yaka. Na ningina banda. Zela. Eloko yakokamusha. Eh. El service ya mira koma ne bandi. Ye abanako vanda sima padi magango. Eh. Abi ah mugisha lekisi. Sio ekomi mambongo ko bima na saki ya batu. Eh banende. Ah. Biso tokoli na makamba nzambe makamba ya boy. Ah, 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 ah. Ok, tika to vanda kaka. Masakole yuko zwae na simakuna. Pa! Mama telema. Azala ki na difficulté moko bana bazo tanga. Te bilo kwa kolia. Pas! Problem na problem. Yowana. Na tindie, na pesie ni address. Na address. Na address bisika mbonga zalaki. Eh. Abimi. Loko la blague. Autambra na zera zolo ba makambo yo bako mawana bakoti ndenge na yebisi bango na se ya saki wana bafungula boy lupango ya batu mbongeza wana na kati ya sashi abimisa boy era koti awa na longoli ni difrate po ezala ki miracle mani na yebisi kenda osala affaire papa azwa mbongo wana asangisa ngo na makambo azo sala papa mbonge komi kobota eh tala ndenga lati Ma puta griffe. Sakanaka. Mama. Yangwana. Mbonge bota e botate. E boti papa ezo bota bota la kanzo to ndenge baluki lokwa na uti poto. Eh zali ve loko ko bomba te. Panda mbongo wane kota ma fer na ye. Ezo mona. Ezo beda ma mbongo msusu. Eh. Ezo mona. Kutu yaza na te azolo ba motalanga. Po bizno moyiba ki liboso. Eh. Ko mota ayele. Motala yesu koyo. Bozo mona difference te. Mama na mutuka na moni yango ezo ya. Na moni mutuka ezo ya kala ya mutuka. 2015. Eh. Na somo no zo tambola ya kovanda. Na mutuka. Eh yo kaneza masapo ya masakoli. Eh asomba hamere. Eko ya parapori ya kondima nayo. Matata. Yoka, soki osana musalati, uzaganilo ko salagati. Eh. Hein? Eh. Semeno tuzo banda. Ba upese omusa. Amen. Amen. Na lobi ba so pesa yo musala. Mama oyo na sambela ki pona ya lokoti $400 la yelelo. Eh. Eza yo? Ah, yo wana. Yewana atelemi kuna nasima. Katsa kombye? Olokota olokota te. Mokolo nini? Abosani. Abosani ka mokolo. Na priye awa. Na lobi mutu moka buwaka. Omuni zamba ya zambi. Mutu moka buwaki sashe. Auti ko hiba ango. Hey. Abuwaki sashe. Yo tambu la kaba. Sashe o nini? Olokoti. Papa, eh. Papa, $400 est à moi. Yo kan zambi, a kotinde mbongo ata $20 ya miracle. Kota na vina yo ebende la yo mbongo. Mbongo. Yo ka soki o moni elembo ya miracle man, ringo loba na malade, na blocage, na nini salini. Esal et. Na lobi salini. Esal. Mokolo Yesu atinda ki Pierre. Yes. Afongola munoko yambisi azwi mbongo. Eh. Batu ya impo bazonga ki. Rien. Batu ya impo bazonga ki. Bazonga ke sute. Batu ya taxi bazonga ki. La taxi ba yake te. Batu ya manyongo bazonga ki. Banyongi ba Yesu te. Ti Yesu ake. Ti bangonyo so bakufa. Eh. Batikala kana via nyongote. Bafuta liso pakote.
pour la fongoli monoko bakuti nini miracle mane mbongo ya miracle tombola loboko. Yes na sakoli mbongo miracle amen semaine o mibale. Yes ezala mbongo ya bikamo mbongo ya bikamo nalobe ezala mbongo ya bikamo amen nalobe ezala mbongo ya bikamo amen nalobe ezala mbongo ya bikamo amen. Tu peux faire tout.